Wana eza baplayback, wana baplayback sont déjà enregistrés. Bosali na clip, bobenga acoustique, bozwi guitare, bozobeta. Dinara, merci, parce que nga bino moko bocomprenaka, bomonaka biso toluka bapolémique. Quand on parle concert, eza acoustique ya Ferre Gola, eza acoustique oyo ebouleverse internet na 24 heures du temps, 100 000 vues. Eza acoustique oyo ebouleverse. Badonné te, bafi kotanga te. So otele babiloko mosusu, tosala balive na baconcert mosusu ya live, omonake ya de grand plus. Wana makambo nga nakosola yango te. Etake musicien aussi. Oui, etake musicien, etake un professionnel, parce que nga na musicien mo ya boyeboye te. Donc na musicien naotuma na ntangi na ntuki mpe ya musique yango. Vraiment, nga nasala voix, donc nayebi na connaissance aussi ya musique. Donc tant tolo bacoustique, cela veut dire nde nafani boye, nazwi guitare nanga nde ya ndako mwa acoustique, na bandi kobeta yango. C'est ça acoustique. Mais yo osali clip, osali dédicace, bazofilme, bobengi yango acoustique. Mais Ferre Gola, tomona mpe baacoustique na ye, tomona baacoustique na ye, bato. Oyo batieli bino mikolo eza acoustique te, yango te. Nalobi boye, oza mwana Ntangu, mwana Njili, oyebi yango bien ke JB Service eza agence ya mwana Njili, mwana Ntangu. Mais ozosazade otindaka bacolis na baagence moko boye, banotinaka colis moko na 2004, ti lelo na 2019 colis yango eya te. Oyebi ke esalanga mpasi. Agence ezaka moko awa na Ntiango, na Njili, na Sainte Thérèse, JB Service. Nga moko na confirme yango, mpo otindi 10 colis, 10 yango nyonso ekomi. Et puis naza kopena likokoma te mbala moko. Papa, nini eza kolelisa yo? Donc esengo ezali makasi. JB Service eza kaka wana Kisasa te. Mais eza susu wapi? Kuzanga kuyiba eza liwa ya mobimba. JB Service, soki okende na Brazzaville, eza na kati ya Braza. Mpo na bato bakamata biloko na bango na Brazzaville, précisément eza à côté ya aéroport ya Maya, terrain moko eza wana ya football. Odini te, mama, odini te, aye nzela moko na biloko, mama di. Oui, naye nzela moko na biloko. Tokóma elobi, toza awa mpo na bino, tosala mosala mpo na bino. Aza mundeli te. Ndele. Mutu mwindu, azali Congolais lokola yo na ngai. Azali mutu mwindu mais makila mondele. José Bayila, yango omoni JB Service, mikolo oyo bato bazolobaka na ye kaka papa Fwazele o Fwazele o mumida. Salut fidèles internautes, vous qui êtes abonnés sur notre chaîne Congo Promo Télévision. Merci pour la confiance et fidélité pour biso partout dans le monde. Quand on a s'abonner toujours sur notre chaîne Congo Promo Télévision, vous n'allez jamais déçus. Merci aussi à mon boss Raf Ngindo pour la confiance au Pesanga ainsi que ingénieur junior Lelo Nazana, donc assistant ingénieur Cédric. Les Pena Nazana, merci pour notre sa caméra ainsi que mon maman chérie Yvette Motenge depuis Liège, hein, le seul et le véritable code mondial Yaouli Moucheni. Ah, Bola Moleke Bele boss. Le véritable, le seul boss autotikala na ya Willy Moucheni. Merci vraiment boss. Merci vraiment boss. Merci encore boss. Merci aussi à mon oncle Joe Lili Kinsala des États-Unis. Merci aussi na bato ba partager ba émission na biso, ba commentaires, ba suggestions, ba remarques surtout. Et ça va vraiment bien. Donc quand on a œuvre humaine, une performance ezanga raté na œuvre humaine, toza batu, donc ba remarques na nous et ça la bien pour na tout motiver tout bon ça ko finga finga te moi félicitations et ça la vraiment bien. Donc lelo nazana Dinara, na Dinara, donc grand musicien ya Wenge Musique ya Maison Mère, oyo boyebi, oyo bolingaka na ye. Tome kosola mpe makambo ebele sur Maison Mère. Dinara, bonjour. Ouais, bonjour. Boni? Ouais, ça va très bien, na ngolu ya Nkolo, ya le Dieu le tout puissant quoi. Voilà, asala biso grâce tokompi journée ya lelo, ya lundi ya lelo oyo eza déconfinement esalami presque na Europe. Si si. Vraiment, bandeko ya Europe base retrouver moins liberté. Mais vu que malade eza, Si si. Tolance mpe ka message, malgré tout badéconfiner, mais base protéger toujours. Normalement. Voilà, bagants, bacache-nez, ça fera toujours du bien parce qu'on a besoin de vous. Vraiment. Voilà, bino nde boconsommaka matière aussi dans musique quoi. Voilà, sans vous, nous on est nul quoi. Voilà, on a pas besoin de vous. Merci vraiment, message eleki vraiment. Donc biso tout tozomilengele, ata awa na Kinshasa to partout dans le monde, tozomilengela. Donc soki otambola esika bato baza ebele, mwa cache-nez, mwa 1 mètre à distance quoi, po na kose protéger. Dinara, merci na opportunité opesi nga tosola na vraiment. Je pense koleka da na Congo pour eza chaîne oyo toyambaka. Déjà, Congo pour moi c'est ma maison à moi en fait. Voilà. Donc Raf Ngindo ayebi déjà mpe babone nyonso Congo Télévision bayebi déjà. Mais naolinga tellement eza nga première fois nayamba yo, toleka yango likolo kolo mwa parcours moki ya Dinara, et puis bato badécouvrir yo lelo, bacomprendre artiste azanga CV te malgré obetango déjà. Ouais, CV na nga, nauti na église, nauti na église kimbangiste. Na bandi oyekola deya musique mwa moke na église, nayemi na bakora neti bajeteki badirigeant, na beti flit, nasali scout et après naye kokende internat. Na internat nde place nango naobanda musique, parce que na Kine, quand j'étais ici à Kinshasa, na ndaobeta musique te. Donc en fait nakebeta nde musique te nakomi na internat. Nayebaka le premier artiste na répétaka nde ezalaka masa nanga, na répétaka na ye, ezalaka masa nanga mo Chic Bill. Na minute epo aza na mikili, napesi ye bambote, Chic Bill. Donc le premier chanteur nayemba na ye na vie, ye wana. Après nakomoyemba sikoyo na école ya internat. Voilà, ti internat, naye kozonga Kini, na vide bantuiki, naye kokende epai ya Jaki JDT Molopwe. J'ai fait 13 ans avec ya Jaki. Après ya Jaki nde lelo Maison Mère. Vraiment, c'est comme si c'était ezalaki rêve na yo ya kobeta na Maison Mère, parce que ntango olobi déjà nazalaki pa ya Jaki. Vraiment, ça a été vraiment mon rêve, voilà. Pourquoi pas ntango avant ke pa ya Jaki obaki tenaki etake ma moko Maison Mère, moi père ezalaki? Non, pas père vraiment, parce que moi déjà depuis au départ déjà nabandaki kocalculer musique te. Nando calculer te ke na kozala musicien. Et puis na banda oyemba mpe koyemba mo ya bongo bongo po vene so vérifier, na beta na baorchestre baquartier te. Nde biso na kati ya Kine tobeta na baorchestre baquartier, donc nga na beta na orchestre ya quartier te. Ezalaki kaka ke master nde master moto anotanga ni Jimmy, tona oyemba na biso na kati ya classe nde ezalaka ti na batemps ya repos, na ba aire moko ya pause, tona oyemba na biso. Et c'est lui moto amenanga siko kopa Gile fika yebi ke nayembaka, ayelinga kopa ngo ya kokeyemba. Ezali mpe journée ndo okendanga mpe ntchike, parce que moi je viens de l'ISTA, quoi. Voilà. Ista Mushetu. Ouais, Mushetu, mais bacollègue nanga. Ingénieur junior. Cameraman mwana Mushetu. Ah, donc Mushetu ne tombera jamais. Donc nga zali siko 0 0 à base, donc base mola. Donc nazwa mwa baétudiant ngiringiri, Selembao, Bumbu, Bandali bo. Donc nga nazalaki 0 0 a bon, baingénieur peut-être, donc bayesiko ntango makambo. Esili vraiment. Tolia siko babord, tobunda, bakomona ba ISC. Donc naolia mabor amona kino mwa na bundi na yesi na tourné boye. Tano je me souviens encore, gouverneur ya ville ezalaki papa Kimbembe Manzunga. Tosandiki tosala bafronti matango eka ISC IST ezopela mo. Donc biso je faisais partie, voilà. Tiko tisala makambo ya ntchik nde na yobana soki epa JDT. Donc calcul okende bamaison mère nabeta musique ndenge bato mosusu nonga nasala yango te. Voilà, comme die Nzambe apesanga don yango to na qu'est-ce que pa ya Jackie na encadrement ya grand frère nakenda kokutani ya Jackie. Si nanga oloba eloko wana, parce que ezali mpe na question mpe na ngai natuna, mpo lelo barumeur ekoma epa baartiste ebele: nautaka déjà grand musicien, ntango na ye na orchestre oyo bacadre nga kaka, ye te moto aforme yango. Ngai natuna: est ce que JDT moto aformaki? Formation na encadrement eza nango ya bamo moko boye, eza jouer même rôle. Si. Ocomprendre, na moto baencadre na moto bazo koforme, bazo jouer même rôle, mais sauf que bamonde kaka moto ya différent. Vraiment. Ya différent, parce que déjà les formations, ça vient déjà de l'information. Donc quelque chose que tu étais ignorant, bah, apprendre aussi. On comprend, c'est pareil avec la formation, avec l'encadrement. Voilà, bako encadrer mpe na makambo oyebaki te. Par rapport à encadrement, on t'a fait comprendre aussi quelque chose que tu étais ignorant aussi, pareil. Si, voilà. Tozonga esika wana vraiment, tokende na bongo te, tozonga esika wana po eza bato ebele baebele oyo na ngai natuna. Mais tozonga esika wana, Dinara, est ce que c'était facile ya kokota Maison Mère? Parce que okuta aussi bamusicien oyo peut-être banda kotala na TV, c'était facile bayamba ngo na Maison Mère? Te, kotala neti na Maison Mère, kotala bango na TV ezalaki surtout direct bamusicien tobandaki déjà kotalana. Parce que moi aussi, quand j'étais chez mon vieux JDT, j'avais aussi des relations comme prenons l'exemple comme Tade. Tade déjà, c'est mon frère à moi. C'est un ami de longue date à comprendre. Même avant d'intégrer Wenge Maison Mère, la première personne qui nabengaka ezalaka Tade. À comprendre. Tade mutu apesa mwa bafacilité. Te, ça va kaka la samba or te ozoyebisanga la samba, ye mo déjà alongwaki. Mpo nga nayoki ye badépart esalami sikoyo, parce que soki ointegre Wenge Maison Mère, ngai te kobanda kala to nake pa ya JDT na 7 13 na JDT, tobeti, tokute de abimisi da eluka makambo na ye, mais tosali ne moleki nzela. Preuve ani soso moleki nzela, omona na baartiste oyo baparticipa, esalanga même plaisir. Namoni baliboso na musique batie komonanga mpe na kati ya CD na baartiste oyo baparticipa so te mwa oui, die Dinara azalaka na moleki nzela. Donc toyemba, toyei kosala siko acteur principal. Tant toyei kosala acteur principal, nasala vocal ezalaka na normal eki ezalaka non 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 non, bomonanga zoba te ndenge nazolela Diego la Tortue. L'amour ekangi sénateur, ministre, président, ekangi maboke ya Niki Mortel, Bienveni Bianco, oseko ya Jaki Bonela ya zonga e Micho. Toyembaka. Eza mpe vocal oyo esala bato badécouvrir, surtout nga moko. Vraiment, eza vocal oyo nalingaka mingi, et puis ezalaki vocal oyo emarqué mpena mpe bato baremarqué Dinara. Na nzembo oyo ezali mpe, parce que ezali mpe chanson ya qualité. Vraiment. Voilà, donc bamaster mosusu na Wenge tona oyebana, parce que, disons vrai, ntango nazalaki pa ya Jackie, je n'étais pas fainéant. Si. Nazalaki mission te, nalotelaka leader kaka te. J'ai été parmi des soldats, parmi des généraux. Vraiment. Ya orchestre wana, na banda kobundela orchestre na comme il faut. Na présence ya Jackie, azala te, nga na kobundela orchestre wana. Déjà visibilité déjà ya mokie ezalaki. Et non par rapport ya maison mère, mais entre nous les artistes déjà toyebanaka. Toyebanaka déjà. Voilà, ntango nayebi mpe Wenge, bayebi déjà ke bamaster, baartiste bayebaki déjà ke wana Kingandi, wana Kingandi, wana Dinara. Vraiment. Voilà. Merci Dinara. Dinara, nayebi te, est ce que oko regretter lelo ya kotala comment est ce que ya koloba soki nakotaka Wenge série ya ba peut-être baprésident Ferre Gola, soki nazalaki mpe nzela mona batade, peut-être mo différence enge ezala par rapport ya Wenge ya kala na Wenge ya lelo. Nayebi te Dinara, différence nini ezali? Est ce que Wenge garde toujours ossature nango wana bato bayebi Wenge Musique ya Maison Mère, to eperdre mwa ossature na badépart esalamaka? Ti, Wenge eperda ossature nango te. Vraiment. Quand on parle de Wenge Musique à Maison Mère, on voit directement lui-même la personne de M. Werrason. Si. D'accord, c'est lui l'image du coup Wenge Musique à Maison Mère. Donc, moi je crois que des départs, ils ont normal na nature moki, même si to vivra boye. Boza pe na mutu manda songa bino na famille akufi, aposa boya za pe mutu musa comme bunda bunda pe aye pe a sauver les sous famille. Vraiment. Nzambe atikaka bana ye to bana Nzambe. On comprend? Donc Wenge, nga na regretter tango nga na yati. Eza neti mutu regretter tango yo na mokili. Sonaki ata na temps flamand, ntango yaka na temps flamand, mengo oza mpe filme baflamand. Vraiment. Nzambe bao na pulu kuta mikolo oyo omona te makambo ata baconfinement oyo, ocomprendre? Donc na regrettaka yango te, namona yango eza normal. Nzambe abengi nga na moment oyo, c'est pareil mpe comme bahomme de Dieu mpe, ntango Nzambe anda obenga bango, anda obenga na Paul Nathan, omona azwaki Pierre ta na ye, azwaki nani, Mathias kuta ye après mort ya Seigneur Jésus Christ, azwaki Judas Iscariote na ta na ye. Donc chaque apôtre oyo bazalaki kotambola na Seigneur Jésus Christ, azwaka bango place moko. Déjà au départ, Seigneur Jésus Christ azwaka, bazalaka deja 72. Vraiment. Mais na 70 wana alongolaka 60, baka kotika 12. 12. Mais na 12 ape moko ya mabe mpe azangaki te. Azangaki te, atekaki Yesu. Voilà, oyo akozala toujours remplacé par Mathias. Vraiment. Après mort ya Seigneur Jésus Christ. Si, si. Donc omonake na moto na temps na ye mpe ape remarqué époque mpe na temps na ye. Pareil avec nous, biso mpe lelo toye, toya toujours na kati ya Wenge Musique ya Maison Mère. Balive biso tobeta lelo ya YouTube, bango babetaki yango te. Vraiment. Ocomprend moi que donc na cas tout exception ezalaka te. Donc biso mpe na cas na biso, donc exception eza ke oui, babien mpe eza mpo tozalaka su te, mais topeyeba kaka na Kini. Vraiment. Tozalaka su te, mais tobeta bandula ya YouTube, ocomprend? Donc makambo Dinara, mpe neti mpe lelo toza neti boye na baboss de boss Jano Bamba Pomme de Main na kati ya baparis naa na bango. Lelo naza na babob Sasa l'imperméable de Ngiri Ngoto naa na bango, naza na bakandi tusevo, naza na maître Seda Ogoshi de Paris, maître Seda Ogoshi. Tala, namoni bango ye na telema mo na kati ya Bordeaux, namoni ve na ngai Ogoshi, maître papa na petit Gina ki artiste wana. Sikoyo nga famille mingi nga na Bordeaux. Vraiment. Bamarete badégage chez ngai, bango bazalaka na Bordeaux, basera na nga badorote Mafuta la grande dame, bango bazalaka na Vraiment. Bordeaux. Merci Dinara. Dinara, kala baréponse ozongisela biso nde tozwaka ntango mosusu baquestion. Ntango olobi na Kini kaka tozosomba mituka na kika, me bato barumeur toyokaka, parce que biso tondimela barumeur te, mais tosolaka mpe na bafani na bino ebele oyo bapesaka mwa bapoint de vue na bango ya kotala ke babi Wenge ya lelo nde bamusicien baza na eloko te, Wenge ya lelo nde bamusicien bazokemba le roi de la forêt, baopportunité ayaka kala ezalaka su te. Ntango yo olobi tozosomba mituka na Kini, nayebi te olingi oloba nini na bato, mpo bato balobi ke Wenge ya lelo nde makambo eza te, Wenge ya kala nde tomonaki baprésident Héritier na mutuka, mais lelo bamusicien moko okemba le to bato balobaka kaka moto aza na mwa makambo eza ntango mosusu Nicodème oyo napesi mpe mbote esika ezali, eza selon bato nde balobaka, nayebi te. Selon bato. Selon bato, mais lokola naza na yo, oko éclairci biso, parce que olobi na Kini awa bino bosoma mituka. Voilà, so oye Wenge, otuni CV na nga na Wenge. Mituka osomba ngo na makambo no mosusu te, est-ce na Wenge? Depuis que je suis dans Wenge, oyo eza quatrième véhicule na nga. Tuna bacollègue, tout bacollègue no mpe mosusu nasala bango baémission, bayebi ke ngai bunta bajeep. Wana avant de oya Wenge, toloba. Nayaki Wenge na car moko, na kati ya Wenge nasomi na changer trois cars. Ah, Dinara, tika mambo oloba, oyo eza TV, eza radio te. Mais kasi nazo so te, bato baotala ngai, eza liboso te batala ngai. Nasala baémission na bacollègue na bino, collègue na yo avalongo na Congo Promo, ba Yves Pan, nazalaka na bango. Mais ntango ozoloba oyaka na mutuka moko, obakisi mutuka, osali nini na Wenge Musique Maison Mère? Mais nayebi so Wenge Musique Maison Mère ezaki tata na musique ya Congo, pembeni na le roi de la forêt. Il faut comprendre kaka nga nazalaka pembeni na Werrason, oma makambo to ezala nango. So olobi mizata kala, bataka bazali mpe na bakara pe te, mo te ebele miso wana ofinga bango, balekaka TV te, balaka bapiéton na kato, exception ezangaka te. Ocomprendre? Qu'est-ce que Dinara fait na Wenge Musica Maison Mère, oyo aza na mituka? Na mboka tout, soki bariche baza, seki bapauvre mpe baza. Normalement. On comprend yango. Si, si. Donc c'est la loi de la nature. Nous sommes obligés de l'accepter comme ça. Donc tout se poser sur la question par rapport au bien matériel, mais sauf que dans la sur le moyen de déplacement. Normalement. On comprend. Prenons de 6 secondes, presque une heure. Vraiment. Soki ezalaki te. Mozonga ezala te. Voilà, na aider mpe bandeko mpe misusu bazwi, baza nango nano te, mais lobi teke bakozwa te. Biso tokozwa mpe lomwa mpe lobuna mpe tozangi bango, bazwi yango mpe ate Dinaka mpe memanga un jour na kaka na ye. Vraiment. Epa oaider arendre nga sincère wana, ocomprendre? Soki Wenge ya kala mpe Wenge ya lelo mpe te, na bandenge moko boye mpe te, ocomprendre? Biso mpe toyena makambo na biso. Biso mpe lelo tobeti mpe formidable album, eleki mpe balibom ebele mpe te mpe koleka mpe. Vraiment. Merci bien parlé, vraiment. Sola na vérité, lelo formidable, soki otuni mutu tout ayebi soki formidable ya nzembo mabe te, banzembo to ya formidable. Merci Dinara, parce que olingi ko avancer nga na question na nga. Ekendakenda biso sikoyo te. Yango na yango mosusu mama bakar, bato mosusu wana Wenge ya kala mpe naozabi bakar, akende nu poto, bapesi ye car mobe kuna ndeni oyembanga na nzembo. Vraiment. Parce que biso sikoyo toza sikoyo makambo oyo osaki na yemba na nzembo, parce que naza na bajano bamba pomme demain. Vraiment. Naza na bamaître seda, nazalaka na bapero ntsumbu poto na poto, baemele wa bapanduku, nazalaka na bango, baprésident Dada Muzinga. Omaka so ofandi momona baba Monique do namoni ka Coca-Cola vitesse ya fusée mare ataka Dinaka ndeni leka na kotiana otala boye beti matumona na Londres, haute tension, Yannick Mortel Sepela, c'est Si on champion. comprend bien, c'est parmi ba relations na yo nde epesi Dinara. Mais Wenge Mutuka. Mais musique, musicien. Mais ce n'est pas Wenge Musica moto epesi Dinara téléphone. Mais pardon, mais opportunité ya Wenge ti. Ah. Yo so obeta na Wenge te, okuta na makambo wana, bato basollicite oke osala bango badédicace po badédicace baorchestre mosusu ya légi, mais libanga ya Wenge na valeur artiste, Dinara na minute azopese coller lourd, kosala maseki te, le doyen de la faculté, le polyvalent appelé par lui-même, le boss, le roi de la forêt. Merci Dinara, napesi merci au professeur Nguma Lokito, le seul bassiste abetela Shakira, hein, le professeur Nguma Lokito. Donc merci vraiment pour na nyonso ozosala, le professeur Nguma Lokito. Donc abeta beta, abeta beta, format format. Dinara parle toujours de Wenge Musica Maison Mère. Dinara, oyembi ka na formidable to oyembaki mpe na balbum eleki to ka formidable nde Wera apesaki yo? Ti ngai ntango na ye kuta nde 7 jours de la semaine nde mutu elingi ebima, ocomprendre? Ne nakuta 7 jours de la semaine nde mutu elingi ebima. Donc ngai nazalaki déjà ntango na ye 7 jours de la semaine ebimi, mais album oyo nayembi ya formidable. Donc na formidable nayembi banzembo ebele, surtout neti banzembo neti ya boss yao, banzembo nayembi Badiata Bao, nayembi bamachine ba à voter, nayembi bamama Claudine Kinwa, nayembi badon de Dieu, nayembi banzembo ebele eza na bahonorable Botombi. Ngam nayembi yango: talanga nakomi mannequin ya basusi mpo bagrifa bolingo moto alatisanga, honorable Botombi esosa mboka mpo na bapasi bazonga ndako bakima bulo, nakimi nanga déception mpo mosala bolingo epesi nga eleki mosala baindien bapesaka bajournalier na Limete. Roger Botombo olekisa eloko ye, pourtant lokola bakolon bayaka koluka na Congo richesse ya mboka, richesse na nga amour esopani na mabe. Donc nayembi banzembo. Vraiment. Nayembi banzembo ebele eza na kati ya formidable, bapichu mbongo naza nango. Donc omonaka na répertoire ebele. Après ça, siko vocal ekangi siko makambo. Tu savais, Paul Ebindu, vraiment c'est toi mon ange, mazobetanga na miso no ata mawati pati bilele ilongo if dore beauté d'argent, mama mama e mama e bakoselinga makambo beti matumona kaka po ya boya ngai nani abondelela ngai badega shengene Trésor bozalobaka ntina naleliseli ngai Dorote mafuta likambo nga nakamwaka yo badega shengene nakamwaka yo François Lamaro nga nakamwaka ye, nakomi kolela, nakomi kolela ngo, nakomi kolela papa Diboko ya mabebe, nga nakomi kolela ya Bienveni Bianco, nakomi kolela Blaise Mavuzi na Lwanda ye mwasi soki awuti koboma libala sika ye kamarada liboso azwaka mwasi elongi mabe akotambwisa ye epai ya mibali ye. Maître Seda Ogoshi na Paris, De Gaulle. Merci De Gaulle Mata, de Bundes, quoi. De Gaulle Mata, de Bundes. Merci. Comprenez que c'est Dinara. Donc, Tana Lobaki, c'est un grand musicien, vraiment, dans quatre orchestre Wenge Musique à Maison Mère. Il salue vraiment Kitoko et pas, hein, Mère Océane Vata, hein, Njili, donc Mère Océane Vata. Donc, depuis Njili, donc, n'a pas, il y a le professeur Ngoma Lokito. Donc, il salue vraiment bien. Dinara, surtout, l'année, ba timbre, na ozoyemba, parce que biso pe tozo attend yo kabino, tozo mona JDT na kati. C'est vrai. Vraiment, na tozo mona pena JDT na kati. Nayebi te est-ce que azala pena idole na yo na musique po tocontinue biso baactualité, po toleka déjà mwa bamakambo wana. Nazalaka na souci ya Blandine Pemba, nalingaki tache etikala na motema ngo ekolongwaka ve motema elobaka te solo namemi ngambo soki mwande perfusion nyonso na kidiba miso eyoka osu timbre na. Kaka, c'est vraiment, donc so totali bien, oza côté moi JDT, mais olingo moye biso. Merci vraiment, Dinara. Tomoni kaka boza balokolo moko. Félicitations, vraiment une très belle voix. Eloko te ya bien. Donc, vraiment. Bakopiaka yango kaka po esala bato bien, je pense que soki déranger nango bato te, les gens se retrouvent par rapport à ça. Je pense que Inch'Allah, comme on dit. Mais tout le monde appelle ça mbote na Nicole. Nicole ya biso ya mbinga na. C'est comme si il y a des chansons mosusu oyo Wera na abimisi te, ndeti banzembo ba vocal presque osali. Je pense que ba clip ne ebimi te, po tomoni bosali dia ba promotion ba clip mosusu. Ouais, neti déjà ya Café Room, nga na yembi na place na ba na presque banzembo ebele. Vraiment? Album eza na ba 26 chansons, donc on a participé na ba 15 chansons. Vraiment félicitations. Nayembi. Parce qu'il y a des musiciens basali ba vocal moko, ba des vocales. Te, des vocal kutu te, nga na sali des vocales. Mais nazoloba na 15 par rapport na yembi ba chœur. Ah, par rapport à Baker. Voilà, banzembo mosusu mpe kutu mpe nayembi mpe mosusu mpe kutu ebina kati album formidable te. Comprends? Parce que tant toenregistraka banzembo na studio, toenregistraka bachant ebele, après comme siko triage, bon, tokotia mosusu, toenregistre 30, mais tobimisa mosusu 15. Vraiment. Comprends? Donc banzembo mosusu nayemba kutu fai na formidable, mais ebimi te, mosusu eya na baalbum ekoya. Donc yango ke bato bazela Dinara beaucoup plus na baalbum na prochain album. Mais formidable nde baconsommer yango, parce que eza album oyo eza costaud. Nayembi, mais nasali des vocal, nayembi vocal oyo na nzembo ya Papi Kakol mosusu nayembi, eza titre eza Dr Pichu Makaya. Kuna nasali yo moko olobaki nanga nazala patient ke bolingo ekoyela ngai au moment opportun. Lelo love ekomi kosuka en queue de poisson, maboke malbonege Dani Nzila Blaise Mavuzia ye Dudu Kusesuka Naomi Midor Sia Mulex Bosabeda Chour. Merci. Vous êtes deuxième vocal na scène. Parce que reste banzembo etikali, parce que eza na bato bazozela, toza na. Ouais, tuna pour na clip, ouais, pour na clip, déjà clip ya Café Room, une grande partie esalamaki na Dubaï. Ntango tozongi Kisasa, mais je pense que là déjà to relancer tournage yango pour que ti tokóma vraiment na baete vraiment ya bato ya poto, biso kote ya nde elanga ti. Voilà, topesa sikoyo bato clip yango, basavoure Esclave ya bolingo, parce que eza chanson réclamée na kati ya formidable, parce que par rapport ya thématique déjà ya nzembo, vraiment ya bato bazo se retrouver nango. Nayebi ke bato bazozela yango vraiment ya dégâts. Donc bagladi Gladi na kati ya États-Unis, donc Gladi Mboko, Gladi Mboko, donc baozela yango. Nayebi ke bato tout baosepela ntango bakomona clip wana. Vraiment, parlant d'acoustique ya le roi de la forêt oyo asalaki mpona kosepesa. Te, biso eza acoustique, biso ya ma concert. Concert live, pardon, concert live, acoustique ezalaki ya. Basala pe te. Bato basala mwa confusion, hein. Bato toyoka bato bamosusu baloba acoustique, bamosusu baloba. Wana eza baplayback, wana baplayback sont déjà enregistrés. Bosali na clip, obianga acoustique, acoustique ya kozwi guitare kozobeta. Dinara, merci, parce que nga bino mo bocomprenaka, bomonaka biso toluka bapolémique. Quand on parle concert, eza acoustique ya Ferre Gola, eza acoustique oyo ebouleverse internet na 24 heures du temps, 100 000 vues. Eza acoustique oyo ebouleverse badoni. Kote bavi kotanga te, so otele babiloko mosusu, tosala balive na baconcert na biso ya live, omonake ya de grand plus wana makambo nga nakosola yango te. Etake musicien aussi. Oui, etake musicien, etake un professionnel, parce que nga na musicien mo ya boyeboye te. Donc na musicien nautuma na ntangi na ntuki mpe ya musique yango. Vraiment. Mpo nga nasala voix, donc nayebi na connaissance aussi ya musique. Donc ntango tolo bakusi, cela veut dire nde nafandi boye, nazwi guitare nanga nde ya ndako mwa acoustique na bandi kobeta yango. C'est ça acoustique. Mais yo osali clip, osali dédicace, bazofilme, bobengi yango acoustique. Mais Ferre Gola, tomona mpe baacoustique na ye, tomona baacoustique na ye, bato. Oyo batieli bino mikolo eza acoustique te, yango te oyo batieli bino. Par rapport ya conception, alinga apesa ta mosusu message mosusu. Définir makambo ya bato te, ngana définir beaucoup plus ya biso Maison Mère. Donc bato basavourer formidable, puis bazelaka biso chaque week-end na page officielle Le Roi de la Forêt, donc na Werrason. Etake musicien, olobi yo otangela voix, parce que différence, pardon, bato ebele bayebi différence oyo olingi opesa te, eza. Message oyo ozolancer, bato bacomprendre etant mosusu message ya Dinara etake musicien oyo ayebi musique, atangela yango ndenge olobi par rapport ignorant. Kasi te, yango tosola siko likambo. Bape na connaissance, bakoyeba. Yango tosola likambo oyo mpo message mpe bato bacomprendre ke acoustique ya Ferre Gola ezalaki acoustique te, eza déjà enregistré, sans enregistré. Ntango mosusu asalaki faute, bakati, c'était ça. Na badédicace, botala image bomona côté dédicace ekenda, makambo ye azoloba na micro ndenge moko te. Faut bozala na aide de ti faut bocomprendre makambo. Donc wana koteya makambo babiloko moko. Nyonso wana mpo tomonaki dédicace ya le roi de la forêt te ya bwaki. Bassesse tosola makambo wana te. Forêt prêtre mutu asala bango te, mutu asala biso tout. Donc tokomema le roi de la forêt na makambo wana te. Mais Ferre alingaka bongo te. Tosola makambo wana te, s'il te plaît. Tosola bakombo wana te na baémission na nga, na pire respect, par respect. Vraiment. Naye kosola baartiste mosusu te, naye kosola Maison Mère et le roi de la Dinara, ntango bolobaka eloko mpona koclaircir, bokokaka te po wani, parce que yo moto bande eloko oyo wana eza acoustique te. Faire comprendre bato. Par rapport ya la personne te. C'était Ferre Gola, c'était Ferre Gola. Par rapport ya ignorance bazomema peuple congolais, peuple africain, peuple. Acoustique ya Ferre Gola ezalaki ignorance mpona Dinara? Eza acoustique te, boko etanga baacoustique nde ebetamaka yango te. Merci, wana ezalaki message ya Dinara. Merci, vraiment merci Dinara. Toleka na biso parce que nayambi Dinara, tobeta mpena masolo ya Maison Mère, parce que tolobeti mpe dadi solo. Yango siko faut bato chaque week-end bazelaka biso na page ya le roi de l'Afrique, da Werrason officiel sur YouTube, batalaka nini tozo, ndenge tozo prestele. Il y a aussi des actualités, eza sur une actualité, pardon, oyo ezoningisa mpe internet lelo, eza émission ya, c'était na tunu, parce que musicien toleka na biso yango, c'est juste question ka po toleka na biso ya kotala frère président Kabose aleki na TV ya kobenga le Ferre Gola momeli diamba na écran. Etake musicien, point de vue sur ça? Te, wana makambo na bango, wana makambo na bango, nayebi makambo na bango. Dinaka lelo so motu moko aleki afingi omemeli diamba. Te, kasi wana sikoyo place sikoyo na sikoyo korépliquer contre ye. Donc balobeli ngai te, balobeli nde balobeli bango. Donc bayeba nde bakenda komela biloko na bango. Donc wana eza makambo na bango, ocomprendre. Baactualité lelo eza ke, donc baactualité lelo eza ke Exaucé autosisa master. Mais eza mpe musique te. Exaucé autosisa master, esala nini na musique? Mona le roi de la forêt. Mais tobeta masolo. Mona musicien okoma na baniveau, donc kala ta bana doctorat, ocomprendre. Okoti privé parce que a tolobela makambo. Eh, mais félicitations na mwana asala fierté bana baartiste net biso nde. Tokofana émission, tobeta mpe lisolo. Oui, mwana na biso asala fierté na biso ndenge mpe naotangisa mwana nga kashi, naotangisa bana, donc bana biso baotanga. Ça va ajouter quoi na message bato balanda biso? Bato bazwaka biso mpe, bato bazwaka biso en considération ke totangisaka mpe bana biso mpe lelo mwa mpe da Exaucé bakoya mpe ministre mpe, ma pourquoi pas mpe présidente ya mboka oyo? Merci, comprenez, c'est Dinara nasepelaka mingi na baréflexion na ye. Omonake bana mwana net Werrason mo ete na makambo bakomo mo badossier mo omona bango ti. Omoni Dinara, omoni Dinara, omoni Dinara, omoni Dinara, eloko olingi okotisa. Oui, oyo le roi de la forêt, donc ndenge olingi okima. Azo encadrer foyer na ye. Vraiment, ingénieur junior. Omoni première dame ya Wenge Musica Maison Mère, c'est un maman pasteur. Comprends, femme ya mabondeli. Oh. Maman pasteur, père na bango magoto so beta musique, mais so contrôler vie familiale na ye. Comprendre? Et ça, la fierté, on le roi de la forêt contrôlera biso ni dans cette émission boye, émission yango ezala contrôler moi ba fait na soit belle mukasha, ba président d'homme na Lille, ba président golf kizo la machine à voter. Comprendre, ba Angelo Mbolo ba Rolanda, ba Marc Claudine kuna ba kotala biso. On comprend par rapport à ça. Bana bino, hein? Eh, bana biso. Merci. Bana biso. Nakamwaka mpo bobandaka bien, mais bokoka kosilisa te. Tenga asisa makambo nanga ntina suka ti. Vraiment. Na sime bapropos na nabeka bana biso mpe na contexte. Batangaka bana misusu te na badossier politique, tout ça. Te, na be politique te, na badossier mosusu. Voilà, otianga makambo malobo nga nalobi na monoko nanga. Merci vraiment. Merci Dinara, je pense que tokomo koma na suka émission na biso Dinara. Nayebi te message ya suka eza nini na bato tout bazolanda partout dans le monde, peut-être kozala likambo lingo sola na ba bato balingaka Dinara oyo tolobi te. Après nga na kodésannonce na nga, totikala yo obwaka badédicace, osala mpe bavocal ya suka. Ouais, donc message na kosenga. Message ya orchestre ya Dinara, tout ça. Bato tout dans le monde entier, bafanatique tout ya bonne musique, bapréférera musique bien le roi de la forêt. Donc vous qui préférez bien notre musique du groupe Wenge Musica Maison Mère, mes fanatiques à moi, je vous aime tous, je vous salue, des gros bisous à vous. Donc, consommez toujours votre album formidable. Donc, album eza costaud, na ba mélodie ya bien, makambo tout ya bien eza na kati. Donc, bo consommer yango na ndenge ya bien. Boyoka batexte, boyoka makambo mosusu, baparole eza na kati oyo eremerveille bino, esala bino bien, bosavoure yango. Puis chaque samedi tozalaka bongo vraiment ebele na page officielle ya le roi de la forêt. Puis apaka ya kozala, mais bosabonner mpe wana na page officielle ya roi de la, donc Werrason officiel, na YouTube na ye, na page Facebook na ye, na Instagram na ye. Donc bozala vraiment abonné wana, bato ebele bozala wana, botalaka biso chaque samedi, toza wana, bose retrouve, bomona bamerveille surtout tosala, parce que tokomosala système ya kizobazoba, toye na banzembo ya kala na banzembo ya formidable. Donc tosangisa, topesa bino yango. Donc samedi oyo tosala so mwa différence mosusu oyo bino bokozwa, bokosepela. Artiste na bino yeyo, soki mwa conseil mwa nini eza, toza na mpona kondima mpe bareproche na bino, esala biso bien. Toza bayime, comme on dit, tout homme est faillible, donc personne qui est parfait. Azalaka te. Voilà. Merci vraiment, vraiment merci. C'était Dinara. Je pense que bolandi vraiment Dinara. Nga apesika merci na bato bazwaki occasion olanda biso du début jusqu'à la fin. Merci, hein, ya mère, hein, Océane Vata, Océane Vata, donc depuis Njile, Océane Vata na Njile. Merci ya Wuli Mouchine, le code mondial, le véritable, le seul code mondial oyo totikala na ya Wuli Mouchine na martelé yango, le véritable code mondial ya Wuli Mouchine avec confirmation. Merci aussi à mon boss Seraf Ngine mpona confiance ozopesa ngai, ingénieur junior mpona sens ya caméra, mon oncle Joli Kintiala depuis États-Unis, maman chérie Yvette Motenge depuis Liège. Bacommentaire na bino, basuggestion esala vraiment bien, baremarque na bino surtout esala bien mpo tobongisa. Dinara, nga na kabwa na ngai natikeli au plateau badédicace et puis etake musicien tokokabwana bongo te, mwa vocal moko nga asisi na nga. Merci. Napesi mbote ebele na États-Unis na boni bongo Glodi Mboko, Glodi Mboko na États-Unis, jeune frère na nga, napesi bambote ebele. Nzunga, hein, Nzunga le pape de Lingwala, donc Nzunga le pape de Lingwala, bambote ebele. Balobi yo moto ocontrôler Paris, tant peur akini ocréera toujours pagaille na kati ya Kini. Donc Nzunga pape, donc Nzunga pape, le pape de Lingwala, bambote ebele yango wana. Président Golf Kizola, machine à voter, bambote ebele yango wana. Arnake Bwebwe, garçon formidable, bambote ebele. Arnold Corinne 21 na kati ya Brazzaville, bambote ebele. Président Rama le pape, le président de la jeunesse congolaise, nabosani te association na biso la meilleure famille quoi, président Rama le pape, bambote ebele. Nabosani te Dadi Kabwanga ya Laurent Mapuya, inspecteur na est ya mboka na biso kuna. Blaise Lewaba na kati ya Isa, moto na kati ya Isa, na kati ya Amérique quoi, ya Blaise Lewaba, moto mbonga moninga na yo te. Namoni bongo Fisto Badianga, l'empereur du Canada, yo yebi motema ya Gladys Bomanza la diva. Napesi mbote epai ya motu na ngai, momasa na ngai, Fa de Gaulle Mata de Bundes, Fa de Gaulle Mata de Bundes. Napesi mbote bongo epai ya ye moko maître Ogoshi, hein, Seda Ogoshi de Paris. Napesi yo bambote ebele. Babi on ne choque pas les maîtres car le nimono n'a pas de poche quoi. Maître Seda, coach Ale Bomans na kati ya États-Unis, bambote ebele. Jano Bamba pomme de main, Jano Bamba pomme de main, Emile wa Bapanduku, mokonzi ya Kundulu, Beti Matumona la haute tension di babi aone na yaka mabe, autrement dit mère double masala nga Yannick Mortel Sepelas ndenge ezalaka kati ya Londres. Napesi fe nanga maboke Malboneige, le planificateur croquer rare, mokonzi ya idéologie, les planificateurs maboke Malboneige. Bino ti bolingaka Dinara, le vrai werransoniste, bagroupe to basoutenaka biso ya WhatsApp, le vrai werransoniste, nouvelle génération, bosolo na Wenge toujours ndenge ezalaka. Président Dada Muzinga ya bino yango wana, bapiron Ntsumbu poto na poto, baroi Kish na États-Unis. Nabosani te bongo mama Claudine Kinwa, bato tu bolingaka Dinara, Mariette badega Schengen, Schengen ya badega, yo yebi le big manager ya Dinara, Chimene Bazimuni na mabebe Renata Longenga, babi na kati ya Paris, confinement esili ndenge ezalaka kwa mama mama e mama e bakoselinga makambo beti matumona kaka mpo yo boya ngai nanya bondelela ngai badega Shengene Trésor bozalobaka tina naleliseli ngai Dorote Mafuta mama mama e beti matumona mama mama e Yaniki Mortel mama mama e Bobi Sasa, Bob Sasa l'imperméable ngiri ngoto ndega ezalaka kwa likambo nga nakamwaka yo badega Shengene nzela ya basi misato ebongaka te, ebongi bazala mibale mpo bayokana mama e kandi tusevo sompa e mwasi soki awuti koboma libala sika e camarade liboso azwaka mwasi elongi mabe akotambwisaka ye. Christian Lukoki yeyeyeyeye ngai nalela o ngo Fifi El Baraka yeyeyeyeye anga na kamwa.